Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Papa Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible apesi bino mbote bipai nyonso bozwami, bozwa vraiment mbote euti na cœur sensible. Nalingaka bino mingi, nabosani pe te kokima mbangu kopesa mon boss Sibu Mutombo, papa zwa mbote euti na cœur sensible. Aza boss moko asolaka bien, ezala bapaya bazowuta par-ci par-là. Tata na biso oyo awutaki na Anvers, vraiment alelaki boss, alobi ke aza boss moko ndenge biso tolobaka asolaka bien, vraiment alobaki ke akosi te. Ba petite fille pe oyo nasali na bango émission, balobi mpenza vrai, boza mpenza na vrai boss. Wana nakimi susu mbangu kopesa bandeko nyonso ya Congo Check Check mbote ebele, vraiment bozwa mbote euti na cœur sensible. Cœur sensible apesi bino numéro na ye ya téléphone, ezali zéro zéro quarante-neuf cent cinquante-deux, 103 78 628. Ntango mpenza ozwi numéro wana, obengi cœur sensible na koyambo mbala moko, ou bien numéro na biso oyo ekomami na écran wana ya Congo Check Check TV. Likambo na biso ezali lisusu bandeko nyonso oyo balingi kokulisa bana, bandeko nyonso oyo balingi kosala ba anniversaire, bandeko nyonso oyo balingi kobala, bobenga Congo Check Check, vraiment bokozwa solution, ba image moko ya bien, ba image moko ya qualité, bokotalama yo moto olingi batala yo na 100 000 personnes, yaka na Congo Check Check nde epai nde yo okomonela biloko mpenza ya kitoko. Bandeko, sujet lelo ngai mpenza na telemi liboso ya télévision, nga mpenza eloko nazoboya makasi na télévision, nazoboya makasi na communauté, eza makambo ya mafinga. Natya mai na monoko te, na ye mpenza sujet oyo ezali ya lava. Lava azali mutu oyo soi-disant oza koéduquer masse, mais o manqué de Londres, vraiment na sepeli na yango te. Bien sûr de Londres asali mabe, bien sûr de Londres asali oyo esengelaki asala, mais yo lokola oza soi-disant collègue na ya mosala, esengeli otraite moninga ndoki te. Non, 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 yo ozofinga moninga ndoki, yo na ntango bafingi yo eloko moko kaka ya mokie. Soki nalobi naloba, balandi bakoloba cœur sensible oza moto ya bajare wana te, tika eza awa me nameli yango lava sala ngele. Kozalaka na bizaleli wana te. Na ntango yo oza na rancune na yo na ndeko moko songolo, kolinga te oleka nango na télévision otraite moninga aza ndoki. Aza ndoki d'abord, hein? Aliaki membre ya famille na yo, aliaki moto ya quartier, aliaki moto na maboke na bino, mpo bino boza bato ya maboke ti, aliaki moto na théâtre. Donc na sepeli nango ata moke te. Fo boyeba ndenge boza na mabele ya bakoko, bana na biso awa na poto bakomi koyoka lingala, mafinga na bino ezosala salite, ezosala bosoto. Soki nake mosika na vie oyo nabombaki wana, mwasi abengisa na ya kobimisa, mpo bato ebele bazotuna nga vie nini. Soki na continue koloba na ya kobimisa, babendaka nanu suki, donc natiki lava. Soki mpe na continue koloba, nakoya koloba eloko moko. Napesi yo kaka barespect mpo boza bato oyo bosepelisaki mboka, mais ndenge otraité de Londres, vraiment bato ebele basepeli nango te. Yango lokola nazanga moko te, nayambi bilenge basi kitoko oyo bokomona bango tout de suite là. Toleka, ciao. Ah, cœur sensible, vraiment nga nazokamwa, eza na bato ebele baya na mosala oyo ya kolobaloba, Bakanisaki soki balobi bora mama na yo nde batali yo, bakanisaki soki balobi ba gros mots oyo bana na nga balobaka nde batali yo. Mais ngai cœur sensible de Bundesi, tala kaka Bundesi eza vrai poto. Okoki komata na bus place ya 5 km, oza kaka mutu mwindu yo moko. Sake Bundesi ezo mérite kozala vrai poto epai oyo cœur sensible azali. Bon, nawutaki kosala émission ya de Londres na Charlie na Suisse. Vraiment cœur sensible na cartonné black te na émission oyo. Soko otie tembe, bwaka lisu na kati ya check check, okomona émission mobimba na 4 jours à pamba nasali 65 000 vues, hein? Ezala te, ezala te, mais cœur sensible azalisi yango. Eza na bato ebele bakanisaka na réseaux sociaux oye kaka na matongi, oye kaka na bainjure, oye kaka na komilakisa. Mais cœur sensible asali émission ya de Londres sans polémique, sans komilakisa, sans bainjure, sans bagros mots. Nga wana nazomérite na 4 jours 65 000 vues, ebongo na 2 semaines toleka. Vraiment, ntango nazotambola, cœur sensible lelo aza ye moko te. Nakutani mpenza na elenge mwasi kitoko. Ba elenge mwasi oyo apesaka ngai respect komi yaya. Yo na internet okomona mwana moke ti neti ye aza mwana moke par rapport a ngai, mais yo na internet omoni omikomisi mwana moke, mwana boye, leki ya boye azobengo na nkombo. Mais nga cœur sensible nalinga te. Aza petit moko, leki moko oyo nasepelaka na ye, apesaka nga mpe barespect ekoki. Ntango ye abengaka nga, abengaka nga na nkombo ya ya choisi, epesaka nga babien moko boye. Nga nalingaka te babengaka nga na nkombo mpo aza vrai chéri. Bon, nake nanu mbangu na vrai chéri. Vrai chéri, bonjour. Bonjour, cœur sensible. Ah, vraiment nasepeli, nasepeli. Ata oza na kati ya eloko no ya makasi, faut mi se présenter. Epesa nkombo, owuti wapi, ovandi wapi? Bon, nga kombo na nga Nanu Kelani, navandi na Eschweiler na mboka Allemagne. Vraiment, en tout cas nasepeli mingi. Bon, ngai namonaki nazoleka na faut na partage na bino sujet oyo ya de Londres. Nasalaki émission moko boye, c'est sûr lokola oza abonné na chaîne na biso, omonaki sujet ya de Londres oyo nazolobela ngai, oyo cœur sensible nasalaki, omonaki yango? Sisi, natalaki yango, namonaki yango. Omonaki yango ndeni? Namonaki yango na Congo Check Check, olobelaki yango, natalaki yango. Donc limbola mpenza malamu. Ntango yo omoni, otali réaction ya baabonnés na réaction na yo moko ezalaki ndeni? Et puis émission eza ndeni? Natalaki yango na Congo Check Check. Donc bazoloba sur de Londres, ndenge babwani na mwasi na ye Charlie. Vraiment, ndenge de Londres azalaki kokumisa mwasi na ye Charlie, Charlie, mais na ndenge babwani, vraiment eza ekamwisa nga quoi, eza ekamwisa mpe mokili. Donc c'est ça. Bocomprendre, aza petit sœur, amesana na ye balumière boye te. Mais namonaki mpe réaction ya bandeko na ye mosusu bastar, mpo bango kuna moto ata batali na 5 bato bamibengaka bastar. Neti cœur sensible atiaka mai na monoko te. Lava lava atraite moninga nkadi ya mpemba, sorcier, naloba na lingala ndoki. Est ce que eza mpenza malamu? Non, côté wana nakokondane Lava parce que asali mabe. Omoni ke bango mibale basalaka mosala moko. Jamais akoki kotraite motu mbala moko, ela traite moto aza ndoki, ezalaka te. Donc faut koyoka litoi mibale. En tout cas, côté wana vraiment asali mabe, asali bien te. Sikoyo wana ezali réaction ya ndeko na biso nanu. Bon, mama ceci osilisi. Soki oza na bato mibale, misato oyo okoki kobwaka, oyo oyebi ya famille, ya quartier, ya ville, nayebi te, yo moto oza na bato na yo. Merci beaucoup. Nazopesa mbote na Jimmy le populaire ya yo, mbote yango wana. Napesi mama nanga mbote, Julienne Matsanga ya yo, babizu esika ozali. Ah, merci mingi. Nga mpe nasepeli ndenge borejoindre ngai na Congo Check Check. Bongo nde novandi boye, telema nanu ko. Ah, yo Alembi na fatigue. Yo chéri kitoko boye, yeyo bomoni ye yeyo, tala mwasi Mabote kitoko ebele. boye. Obala? Te, nano abali te. Bopona nini? Naozela ata Nzambe ekoka. Yo mpo olingi obengisa na Congo? Te, mais petite amie azali. Awa? Aye, azali na Belgique. Ah, c'est bien. Bandeko ya Congo, bosilika te. Tala kaka badéception eza ebele. Ye alobi petite amie aza na ye na bela. Tala mwasi ma ya boye, soki bobebisaki te, eh? Nga na ndeko moko alobaki ya kobengisa nde kipekapeka. Ah bon, mais aza mpe mobali, eh? Eza mabe te, wana nde mobali. Oui, aye oui. Mabe te. Vraiment, en tout cas, ma chérie, merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Ovandi kaka na ville oyo ya Arem? Non, na Eschweiler. Ah, na Eschweiler. Eschweiler. Ah, vraiment, balandi nyonso basepeli no ya mingi ndenge oye koloba likambo ya Lava. Otala kaka bino nde. Bon, bongo papa na biso, Mutombo, opesi ata mbote te? Oui, napesi les boss Sabo Mutombo bambote ya trop. Merci beaucoup. Ah, ok, merci. Balandi nyonso ya Congo Check Check, vraiment ndenge kaka Cœur Sensible alobaka na bino, nasepela na bino mingi. Mwe gros babisous. Boza basi kitoko na kati ya Check Check, mibali kitoko na kati ya Check Check. Bandeko na ngai babone tout, vraiment, bozala déçus te. Émission oyo ya de Londres, omoni ke ndenge kaka ta bakoko balobaki, lilala moko epolisa malala nyonso. Me nazobeta sete makasi na bandeko na ngai mibali oyo babengisa bino na basi, vraiment tolobelaki bino te. Et puis yo mama, soki yo moto obengisa mwasi, eza te ke na kati ya ndako okóma komimona ke tala ndenge Cœur Sensible alobi, tala ndenge Cœur Sensible alobaki. Non, eza bongo te. Na kati ya ndako, mobali akotikala kaka mobali. Et puis koya Poto eza na bandenge ebele. Ezali okomona bato bolingani na kati ya Afrike, mwasi akomi liboso, aluki mbongo, aye kobengisa mobali na ye, eza mpenza mabe te. Me bandeko nyonso oyo basi babengisa bino, ezala te ke ekóma sujet mpenza bokóma koyokela yango soni, ezala sujet moko na kati ya ndako, okomi komona neti oza susu na parole te. Non, tolobi bongo te. Biso nde tozolobela nde likambo ya de Londres. Babwakaka libanga na manga ya kotela. Lokola ngai kutu napesaki ye nkombo José de Kinzamvwete, José de Bakongo, José de Bandundu, José de Londres, ngai nazobenga susu yango te. Topesi exemple ya ndeko na biso ya José de Kinzamvwete oyo bino bobengaka José de Londres, puisque ngai nalongoli yango déjà. Botalaka émission moko boye ya papa moko boye, papa Makiese, oyo affaire refulaka bana ne ya mapasa mibale. Kombo na ye ezalaka papa Makiese. Me ngai Cœur Sensible nalongolaki papa Makiese, nayaki kosurnommer ye ke papa Makiadi. Ndenge moko na José de Londres, ngai na surnommer ye ke José de Kinzamvwete, José de Bandundu. Eloko oyo asali esalamaka te. Bandeko nyonso ya mibali oyo babengisa bino na bana basi, oyo babengisa bino na bamama, bolimbisa mpenza. Na kati ya ndako, zala mobali, zala mpenza oyo eza ke oza na autorité ya mwasi, ya bana. Eza te ke Cœur Sensible ndenge abeti lisolo de l'homme ya de Londres, ndenge ngai nalapaki ndai ke ngai jamais de la vie nakoki kosalela yango te, nabengisa motu ti liwa na ngai. Nalongoli ndai wana te. Ezali ngai mpenza nalendi kosalela yango te. Me nalimbolaki bien, Charlie Malula asalelaki yango, aluki mbongo, abengisi José de Kinzamvu ete José de Bandundu, José de Bakongo, ye nde Charlie Malula. Me ngai nalobaki Cœur Sensible, ngai te. Me eza na bandeko mosusu oyo mpe babengisa bapapa baya Poto, eza mpenza mabe te. Mosusu ezalaki na occasion moko boye, occasion emonani, boza na bino mwasi na mobali na ndenge ya Afrique, soit famille ya mwasi baza na mwa makoki, batindi mwana na bango na mikili ya Poto. Mwana mpe awa adévelopper, azwi nkanda, abengisi mobali ne. Oyo ezozala na banzela wana eza mpenza mabe te. Eza ke bobongisa kaka na kati ya ndako, vraiment bozala na kimia. Boexcuse baoyo nyonso babengisa bango na basi oyo babetaki mabaku. Eza mpenza libaku moko mpenza ya malamu te, puiske mwasi aza mwasi na yo na kati ya ndako. Sala makasi, papa na ngai, sala makasi, sala makasi. Et puis vie na ngai oyo babengisa epai ya mwasi wana, nalobaki na otanga nkombo vie na ngai Cécile, yo moko miyebi na kati ya ndako, tikala kaka responsable. Mais ngai Cœur Sensible, jamais, jamais, jamais nakoki koluka mbongo nabengisa mobali aya na mboka mindele. Nakoki kosalela yango te, eza pratiquement impossible. Mais tolobi te na bandeko ke bobanda kobengisa susu bato na Afriki te. Okobengisa mutu na Afriki oyo omonaki ete bozalaki na ye bien, aza kose comporter bien, yo ozwi occasion moko boye neti bandeko mosusu boza bami boza mwasi na mobali na mabele ya bakoko, soit occasion moko boye obeti bindo, oye mikili na Poto wana mpenza, eza na epekisolo moko te. Ntango yo kokóma awa, oluka ticket, obengisa mobali na yo. Mais oyo ndenge ezozala ya bade Londres boye, azalaki na eloko te, maboko pamba, mwasi abengisi ye, aniki ye kibota na mutu. Nde yango tozoboya. Mais tozoboya yango, mais eza mpe na makambo ebele, on ne sait jamais. Delon na kati ya ndako wana, est-ce azalaki na kimia? Mpo mwana mwasi oyo Charlie Malula, naza na dossier ne mobimba ya mobimba pene na ndenge ya mokie te, mpo ngai nde naza boye, namibengaka FBI te, ngai naza professeur ya ba FBI. Yebaka soki moto aza professeur ya ba FBI, ye aza likolo ya FBI. Ndenge naza boye, natindaki bafiotifioti na ngai, bakendaki na Kasavubu na avenue Eyala, bazwilaki ngai nyonso ya Charlie na limero oyo nazosala wana. Charlie Malula, nazolongola ye linsala moko moko moko, nazotika ye ndenge babotela ye wana. Nazokima lisusu mbangu na elenge mwasi kitoko namoni awa. Vraiment, Nzambe asala bato na ye, mais soki moto aza kitoko, aza kitoko. Soki vraiment Nzambe asala motu wana, asala motu wana. Nazopota mbangu na elenge mwasi na même émission oyo ya José de Kinzamvwete, José de Bandundu, José de Bakongo, oyo vraiment bobengaka José de Londres. Natikeli nde bino, epa na ngai azali José de Kinzamvwete, puisque nkombo ya de Londres ese ebebi, tobwaki yango na poubelle bu pia. Cœur Sensible na même émission vraiment ayambi elenge mwasi kitoko. Ngai moye naloba na place na ye ezali te, bo ye moko ayebi koloba, azali na monoko, akomi se présenter. Ma chérie, bonjour. Bonjour, Cœur Sensible. Mama, esengeli otala balandi na biso nyonso, bamona mpenza elenge mwasi kitoko wana. Ma chérie, okopesa biso nkombo na yo na epai oyo outi? Napesi so mbote, Cœur Sensible. Nkombo na nga Nancy Sunda, nafanda na Munich, na ville allemand. Naye nde sikoyo vacance awa na mboka ye moko Check Check TV, mama choisi Cœur Sensible. Nde naye vacance, naye omoni siko en live. Namona ye kaka na télé, Check Check TV, bosi bomutombo. Sikoyo na vivre bon vraiment en live, c'est ça. Ah, vraiment nasepeli mingi. Cœur Sensible na yo omonaka na télévision. Ouais. Yeyo, vraiment nasepeli mingi. Bon, mboka ndenge olobi, mboka Miniki eza na pays nini? Mpo bato mosusu bayebi te Miniki. Miniki eza nini, na pays nini? France, Belgique, Allemagne, eza wapi? Non, eza kati ya Allemagne, toza na Deutschland. Ah, na Bundes. Ya na Bundes. Mboka mindele na mboka mindele. Mindele na mindele, vrai poto. Ah, ok. Mama, j'espère ndenge ozali bon. Natuna motuna moko boye: est ce que otalaka Check Check? Numéro 1 ya Check Check, donc abonné na bino yeyo, nalanda yango. Ah, opesi réponse moko ya bien. Lokola oza abonné na biso, c'est que otalaki émission moko nasalaki ya José de Kinzamvwete, José de Bandundu, oyo bino oyo ozobenga José de Londres, mpo nga deya na ntina alongolaki nkombo wana mpo asali babêtises. Nasalaki émission moko vraiment na yo kutu, nga kutu moye naloba eza te. Yo okopesa ndenge ezaleli na 4 jours, soki ekoyi esali combien de vie. Bon, otalaki émission wana très bien. Mama na ngai, omonaki yango ndenge nini? Bon, nalandaki vraiment émission wana, nalandaki yango bien, bien, bien. En tout cas, na 4 jours, nayebisa bino 65 000 abonnés oyo baza, oyo batali, 65 000 vues. Vraiment, aza na bravo, félicitations, émission kitoko. En tout cas, olobaki bien. Ozalaki parti pris te. Oza ni pour José ni pour Charlie. Osali kaka mosala na yo. Congo check check ni vérité mpe mosala wana vraiment bravo. Sikoyo eh, nga nakamwaka eza na bato mosusu na ntango aye na réseaux sociaux akolinga alobela kaka babétise, akanisi ke babétise yango moto esalaka bavie ebele. Mais awa yo olobi ke cœur sensible na 4 jours apama nasali 65 000 vues. Yo omona ndenge? Namoni yango eza chaîne moko eza éducatif na liboso, po makambo oyo ezolobama wana eza makambo ya vie ya bato. Ozomona eza makambo ya basaleté saleté te. Omoni, soki nayebaki ezalaki site mosusu na otelema te, mpo nayebi eza Congo check check nde natelemi mpona napesa mpe bavie nanga, mpo nayebi eza site moko etalamaka mpo baresponsable. Encore bino basi ya noir bokomi fier puisque boza bapeau moko naturel. Ah ben oui, hein. Donc yo mpenza oboya hydroquinone, mais Eh, ngai yango te, nga kaka moyindo kaka nde naza boye. Donc kitoko des fois te. Mais nakolanda makambo oyo ndenge ngai nalobelaki makambo ya José de Kinzamvu ete, mais tomonaki mpe ndeko na ye moko, collègue na ye moko kuna na mabela bakoko oyo abengami cœur sensible mpenza, azalaka na mai na monoko te, abengami na nkombo ya Lava, atraite moninga nkadi ya mpemba, atraite moninga ndoki, atraite moninga sorcier. Est-ce biloko ya ndenge wana yo omoni yango ndeni? Non, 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 nga mpenza mpona eloko leader Lava asali, en tout cas ezalaka te, ezalaka te. Omoni, José de Londres aza nano ndeko nde na mosala. Toboyi te mabe soki ezali, il fallait abenga. Naza soki aza numéro ya José de Londres nde aza bongo, fallait abenga ye, basolola yango bango bale en privé. Omoni, ntango oza na baproblème na motu, soki ki jalousie, soki nini na oyeba te, po régler yango na internet. En tout cas eloko asali ezalaka te. Akokaki kobenga ndeko na ye, alingaki koyeba pourquoi nayoki boye, nayoki boye. Mbala moko ayo traité motu ndoki, seke ye nde moto aza jaloux, alingaki de Londres te. Donc na place de Londres, soki efali ezala ye, nayebi te. Eloko asali mpena ezalaka te, asololi mabe leader Lava. En tout cas leader Lava, osola, nasepelaka na yo, nalandaka yo, mais eloko osali ezalaka te. De Londres a ndeko na, quel que soit le problème, fallait obenga ye, otuna ye: nayoki boye, eza ndeni? Oyoka ye nde aloba, po libala soki eza na problème, soit libala ekufi, bayokaka tous les deux côtés. Oyoki mwasi, oyoki mpe mobali. Yoka mbala moko ozwi kaka mango parti pris ya Charlie e mbala moko oyebi de Londres aza ndoki. En tout cas eloko osali, leader Lava, ezalaka te. Boye baza na baproblème moko te ya kala, yango abimisi kanda, mpo omonaka te, omonaka te ata na kati ya ndako, mama moko boye awuti na chambre koswala na mobali na ye, abimi na salon, mwana asali eloko te, aniki egogo. Eza mpe ndenge wana te? Peut-être baproblème na bango akala. Bon, so bazali na problème yango akala, etali ye biso te. Biso tolobela nde sikoyo na ndenge afingi moninga, alobi na moninga kaza ndoki wana nde mabe. Ngai mo mpe kamwisinga, bato ebele basepeli nango te ndenge alobi, ndenge bakabwani na Charlie de Londres. Mais tout le monde azosola na de Londres na ndenge na ye oyo mpe biso toyebi te. Soki ngai natemi liboso mpona naloba kotraite moninga ndoki na internet ezalaka te. Eloko asali mpenza, leader Lava, osololi mabe place wana. Sikoyo neti ngai cœur sensible mpenza, na mesana kofinga te, mais na mesana kaka koloba likambo ndenge eza bongo. Sikoyo ya José de Londres, mpo boza mikolo, ngai aza kaka awa, naza monene na fufu. Ya José de Londres, nabosa lisusu, ya José de Kinzamvu ete na Lava, soki totali mpenza le de bilongi wana, elongi oyo ya nani bakotraite mpenza aza vrai ncor? Omoni ke sensible ko nalobi nanu te. Elongi mpenza ya Lava na elongi ya de Londres na ntango mpenza totie wana, elongi oyo wapi? Nzambe mpe moto akela bato, mais nani mpenza bana mike bakolobaki wa aza ndoki? Oyo wana ngai nayebi te, na koloba ndeni non, oyo ngai naoloba eza wani kaka esekisi yo. Bon, donc mpo na ngai nazoloba, nakoloba te na naza ndoki na elongi ya nani eza boye, elongi ya nani eza boye. Mpo na nga naloba. Non, bana mike oyo basenka wana, so balobi ke neti José de Londres alati saki moko boye na ntongo ntongo abimi wana, Lava mpe alati saki moko boye, sikoyo bazosala boye, bana mike sikoyo ba 5, ba 6 ans babimi wana, balobi ke bango mibale toyeba te nani ndoki. Sikoyo bana mike bakolanda nani ke aza vrai ndoki? Bon, cœur sensible, eloko liboso na oyebisa yo mpona question wana, bandoki kitoko mpe bazalaka omwa na bogar ma ndoki. Donc place wana bango mibale, mpo na nga Lava fallait paka alobaka de Londres aza ndoki, mais mpona kodétecte ndoki ya kitoko na elongi ya boye wana nde nakokoka te, mpo ndoki ya kitoko mpe azala mwa na mobali kitoko mpe ndoki. Donc bango mibale nde bango moko baoyeba. Bandeko, bolimbisa. Émission mpe ezala na kati boseke, eza kaka na ambiance. Ndenge kaka ma chérie alobi, vraiment atonda sagesse mpe intelligence, mpo biso bachroniqueuse tozalaka ndenge wana, fo kotimola, kocreuser. Mais eza mpe na bato mosusu batonda kitoko, ozomona etin kitoko, tala monene, mais ncor monene. Mais ndenge kaka ndeko alobi, kotraiter moninga, nga kuna aloba sikoyo te. Bon, ma chérie, merci beaucoup ndenge oye koyamba biso na Congo Check Check. Yebaka owuti Munich, eza mosika, ezali 7 heures du temps na train. Soki olingi osomba cash boye, aller retour eza ba 460 €, ya ndenge wana te? Oui, c'est cher, oui. Eza mpenza cher, mais ndeko alongwe, aye kotala biso na Check Check. Vraiment, Nzambe apambola yo. Nayebi te na famille, na bami, soki nano okoki kopesa bina mbote, oza à l'aise, micro yango. Ok, napesi mbote na liboso epai Nzambe oyo apermettre tomona na Cœur Sensible na boss Sibo Mutombo. En tout cas, napesi bino bamerci. Mbote liboso napesi famille na nga, mama na nga, mare Anto, esika oza na Kine, baleki na nga, bagros bisous, nalela bino fort. Mon fils Jack, bientôt là 10 ans na yo, joyeux anniversaire d'avance, mon bébé. Ya mibale, napesi mbote epa ma copine de dedans, Nanu Kelani, esika azali ayebi, na mama, napesi bango bambote. Napesi oyo anga mwa bolingo, esika azali mosika, ye mwa ayebi. Sans oublier Jimmy le populaire Lupeza, bagros biso esika ozali. Nake natali na Jobu, napesi maître 4 force, le grand Muyaka, bagros biso esika ozali. Napesi mbote na yo mo Cœur Sensible na lelo fort. Ah, merci mingi, ma chérie. Bon, liloba ya suka mpenza na nyonso oyo, mpo eloko ngai nazoyoka mawa, ngai nazobenga génération oyo nyonso, kobanda na bato babotama na 40, 50, 60, 70, 80 ti na 2000, génération futi, tozorécolter eloko moko te. Bana na biso oyo ya mikie, vraiment nayebi te soki tokotikela bango nini. Toli nini okopesa mpo bato bakomi kaka na mafinga na niveau ya internet, kofinga na baniara, bamama, kofinga na bagros mots? Oyebi bamo mosusu, nayebi te mpona nini esalama ndenge wana. Na français esonaka mwa moke bien, mais soki tolobi na lingala, bakolobaka Cœur Sensible mpo ani okomi susu boye. Mpona nini ndenge wana okozala na mo moko te à dire na communauté na biso? Mpona makambo ya mafinga ya bainternet oyo, nakoloba boye: parent nyonso, ntango aotinda mwana na classe, eza mpo akeke kozwa eloko moko ya bien oyo akotransmettre mpe na bato. Ya kofinga na wana, parent moko tozala fier ya mwana na ye, azoyoka mwana azofinga bagros mots, azoloba makambo aza sans pudeur, quoi. Ozomona eza soni no na baparent liboso komona ke mwana yo akendaki classe, azosomela ye basyllabus, azwi mosala ya kofingaka bato, alors que c'est pas bon. Biso oyo tokomi na tokomi bagrande dame, tosi toboti, donc faut toyeba mpe monde internet etikalaka. Bana oyo baya mike mike, bakokola, bakobetaka kaka koma mama ya bango, makambo nyonso ndosala ekomonana. Sikoyo oteya bana yango nini? Bana mpe baza na bacamarade na bango, ale ekoma kuna, mama bino asala ye boye na banzela ba internet boye, eza vraiment bien te. Olobi kaka oyo eza essentiel. Est ce que faut fingaka po émission etalama? Je ne pense pas que eza bongo. Olobi oyo eza essentiel, transmettre message, esili nango. Et puis mpe soi disant bato yango bamibengaka ke baza koéduquer masse, neti balava wana, neti bato ebele oyo basala babêtises, neti moko kutu nalingaka kotanga nkombo na ye te, mpo ngai mpenza na bato oyo bamikitisa mpona kotanga nkombo ya mwana mwasi wana, boyebi ye kaka, oyo ake kokota soki na kidéputé. Ah, Nzambe, Kongo esalinga na mpasi. Silence oyo bocomprendre kaka. Nalingaka kutu kotanga nkombo na ye te, mpo bakombo nyonso ozotanga yango, ngai na mibimisa nga moko na bosa na ngai, abimisa ngai mutu lokola mutu wana oyo bino botangaka nkombo. Botikaka kotanga nkombo na ye ko nga nayoka yango nkele, yoka nso nazalaka na baémission te mpo nasalela mwana mwasi wana, mais jamais de la vie. Soki nani wana bino botangaka nkombo, ake komikomisa na kidéputé, tournon vide moko boye, ake komikomisa na kidéputé ya mboka, mpo bato yango mpe balobi ke soi disant baéduquaka masse, neti bato lokola balavana. Tala biloko bazosala. Yo koloba na bato nyonso baéduquaka, baza koéduquer masse, loba ta liloba moko po tokaba. Eza mawa trop. Oyo copine na ngai, napesi ye bambote esika azali, Karine Manesa, la British, napesi ye bambote esika azali. Karine wana oyo otangi ya bien? Karine Manesa e wana, ma copine privée, ma don wana mpena ma copine privée wana, aza moto ya babuzoba wana te. Karine nanga azala na Londres, copine nanga azala na Londres, Karine Manesa. Ayebisaka ngai abi moi bainternet oyo ekomi nango kaka babidon, ekomi nango kaka biloko moko kaka mpona kofingisa soit baparent. Omoni mpo mwana mpenza oyo mpenza abimi na baparent na ye mpenza auti na ndako ya banoko baklase nyonso baefasika yango, donc osala makambo mabongo te. Bamisusu baosasala bainternet yango aya kofingisa kaka bisika bauti kua. Nga mpe napesi ya ndeko na yo oyo opesi wana mbote, lokola nkombo na ye ebanda na nkombo wana. Karine Manessa, la British. La British. Nga nde nkombo wana nde na kotanga oyo ya nsima wana nde oyo ya ebandeli. Vraiment, en tout cas, balandi, bolimbisa ngai, naza vraiment très méchant na kotanga nkombo ya mwana mwasi wana azosala saleté ebele na monoko nanga. Nkombo wana kotanga, et puis ngai naloba na kosala émission oyo etali mwana mwasi wana te. Bozomona te, elobele change na kanda makasi, mpo mboka na biso ekomi eloko ya kosakanela yango te. Eloko ya ndenge wana kende kozala député na mboka. Naloba ta nde balima balobaka Scheisse. Scheisse. Cécile, tosuki awa. Balandi na ngai, bomoni ndeko na ngai, limbisa mpo batension mosusu oyo emataka. Ozomona mboka ndenge ezokende, c'est déplorable vraiment. Merci beaucoup. Bagros bisous, bafan tout, balandi tout ya Congo Check Check TV. Nasengi bino ngai eloko moko: bosabonner, moi j'aime, mwa abonnement esala biso mwa bien, mpo tozolinga tomata, tokóma ta na ba 100 000 abonné quoi. Bagros bisous. Bato ya boye fo bazalaka mingi na mokili, mpo baza na souci quand même ya chaîne oyo ya Congo Check Check TV. Nde makambo tala ku nde tozosala émission boye, bamindele baposo jaune batelemeli biso awa, bakwei mayanga. Vraiment, Check Check TV nde makambo. Check. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Check Check, mama ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya papa Siba Mutombo.